Mambima politique ou arrivé le quartier du Congo mon amboka et pas eu kuna iki ki ba ifa des ba sala de mo sana bango o batangela bango kila si o balingona na motema et pas eu kuna pesu fo fosse a mon amboka François Béa qui conseiller spécial chef de l'état matière en sécurité et o kuna pas eu kuna Martin Fayulu c'est pour ça mon bangi na marche pour un soutien à Fardes et pour na kusenga ba réforme électorale et ala appliquer plus vite possible mon amboka. Tout le monde est dit comme étant dit procès à mon amboka François Béa si vous allez aller l'eau dans coup d'autres militaires vous voyez ça mène la prison makala boni boni ou talif procès à mon amboka François Béa mon amboka. Merci mingi na mutuna na yo na d'emblée na koloba mbala moko que omoni soki bato bazali ko beta tembe na état de droit yango oyo oyo mokonza mboka a yebisaki pe a tiena misala c'est-à-dire que ezalaki kaka théorie mena la e komi pe pratique c'est-à-dire que batunyo surtout bakoki komona ndenge nini état de droit et kokipe dans un état de droit bakoki pe kosambisa les plus haut gradés topé les moins gradés batunyo surtout bazala sur la même égalité bazala na égalité conformément à l'article 12 de la Constitution et Mboka na biso. François Béa, Azalaki, Azali Motomukete, c'est-à-dire qu'en titre de conseiller spécial en matière de sécurité, il y a chef de l'État, Azali, na lisu, l'ikolo, il y a nyonso au Italie, sécurité, topé au Italie, bonkengi, nakati, il y a bah, entreprise, topé banane, nyonso tout. C'est-à-dire que, au Ebi, il y a des milliers, il y a des ministères, topé, il y a des services publics, nyonso. Ils ont un domaine pe sécuritaire dans le cadre de service. Parce que Azali na lisu likolo ya nyonso wana. Alors, talaka que na bonene ya musala wana, na ba kalite nyonso wana, nzoka ye pe azalaki impliqué na ba moko ya ba bikela oyo, to pe ba lolenge ya kosala oyo, e koki pe ko pesa désolation na mboka monene lokola Congo. Dans le service monnaie et topé qu'on déstabilise l'institution yambo kanabiso na kati ya procès wana toyoki moi makambo ezali belé mais phrase oyo ezali ko pesa li bomba na batu ko kanza pena ke na moto lokola François Béa ko pesa oyo chef de l'état pesa ki est confiance parce que soki bazuyo lokola moto ozala lokola conseiller spécial en matière de sécurité ya mokonzi mboka. C'est-à-dire que confiance union na pesio confiance union so ya bon moyinanga e pa na yo moni sikoyo na esal ko sala ka bongo mutu ya lolenge wana azala na ka impliqué na kati ya ata soki ezali rumeur ya pamba mais il faut bamona quand même louche que mutu bazui masolo oyo bazo solola yena moninga mususu Leon Leon Kangudia na kati ya WhatsApp pe bazol solo na maso na bango yoka phrase mususu lobi ke zo bazo bawana a mesana kolia fufu alinga kolia fufu donc soki omoni maloba ya mutu maloba ezobi mai pa ya mutu yo opesi confiance mingi en tout cas na ebite soki tozalaki na regime ya Mobutu soki mutu wana kokoza na 2 minutes ya vie soki tozalaki na regime ya Mzee Mzee oyo ayoka kaka rimer pa mbazu ya kangi mwasi na ye atie na boloko soki ezalaki na tangu ya Joseph Kabila est-ce que vraiment mutu wana akoki ko vivre po chebe ya pamba lobaka ka makambo yo ya droit de l'homme boye tala vie ya chebe ya ndenge ekoki ko suka na régime ya Joseph Kabila mais mwana mboka tumbeki boye ba ngai baba propose a ki nini oyo mwana mboka François Béa siko solo kana Pierre Kangudia lisolo ezalaki molai na kati ya lisolo wana extrait bazolo bake alobiki azobisa ke zoba wana zoba to ebite na nazo qualifier zoba parce que procès en cours mais ce qui vraiment na mawatu parce que makambo ba kambo ba affirmer te ke mwana mboka François Béa na tani ba propos aza présumé innocent aza présumé innocent mais tozolo bake ba ata na oublie bien que ata ezalaki rumeur ata ezalaki donc la présomption d'innocence ezali na mais
tokoki koloba ke mutu lokola François Béya bakoki kozwaye na makambu ya lolengi wana ata soki za rimer rimer ango na komo ya François Béya soki ozotanga zoba zoba wana zoba zoba ango ça veut dire mutu afutaka yo salaire mutu yo apesi yo confiance ya grade munene tango azalaki mutu ya ya na régime ya Kabila azalaki na DGM mais kozala na ipa ya DGM lokola azalaki kokonza musala ya DGM azalaki na se ya makoki ya conseiller spécial en matière de sécurité ya mokonda mboka mais sikoyo ba matisio likolo makasi tala sikoyo ke moto moto akoki kobenga oyo akoki kobenga zoba zoba ekokozala moto oyo azor pesa ye pose munene ndenge wana en tout cas soki ezali bongo tokolanda na procès ndenge kotambola mais c'est vraiment une désolation il y a tolo ba même manque ya confiance et il y a moto a pesio makoki monene ya kozala monene boye pe osalaye ba miango ndenge wana toyoki ke azali très impliqué na makambo miango mabe oyo ezalaki pona ko déstabiliser mboka na biso pe ben institution mboka na biso mala mboka présent manu katolo no bena boke mitu tout ça de ça il y a François Béya le loi c'est qu'on a devant la barre au juste problème oyo ça l'accusation mon la porte François Béya c'est quoi c'est sécurité de l'état ou bien manque de confiance ou bien manque de confiance ce qui manque en confiance par le baga balongo le on a posté ce qui ngai na noma ki yo na moni ko za na za sou na confiance na ote na longo le ka na posté na révoqué yo na remplacer de ko mususu mais ce qui balobi ke tangaki na nuna aner batie na nuna aner il a fait beaucoup de jours là bas ils ont qui pour instruire non dossier zaki en instruction bazo lande là bas ba ramification ba dossier ndeko oyebi ke bakangi ba te belé na kati ya dossier wana oya solaka na oyo oya solana oyo oya zakana oyo oya zakana oyo ba mususu ko taza colonel en fonction que ce qu'on appelle colonel lili na kati ya procès colonel en fonction bio aux accolades. Il y a un moment là, aza aux arrêts, toi aza la résidence surveillée, ton ami. Azali na katia maboko ya ba service ya renseignement, na ba service oyo. Aza na pa na ndako. Ata na ndako aza la résidence, bazo tala yo aza exactement na ebité so ba tie na sika ni mais place azali aza sous surveillance. Tango bazo suspecté ndeko François Béya, na ba ramification nyo sous ya bato nyo sous bazaki impliqué na katia dossier. Ndeko Lili tango garde républicaine et spécialisé et que ça là banquette na kati ferme parce que kuta ndeko colonel Lili na kati ya ferme ya François Béya au moni na Congo central au moni sikoyo yo oza na fonction oza mokonzi na fonction mais OK okota kuna ndenge nini pas ya muntu baza impliqué na ba service moko ya temps pe ba partenariat na François Béya bilanga peu importe ba koko za la pe François Béya za muntu aza mobali pe ndeko Lili pe azali pe muntu aza pe mobali baza pe ba service ape moi si na ngana loba Mexico yo azali pe colonel na service à sécurité François Béazali, Motomone n'est pas dans le service à sécurité. C'est-à-dire que moi, je suis au canapé, moi, je suis la paix, je suis au Kozan. Mais toujours le bac, c'est lui qui est impliqué. Ceux qui sont les suspects, ils ont vérifié qu'un autre officiel n'est pas suspect, comment peut suspecter? Donc voilà que connaît bien ça dans mes enquête. Mais oui, donc il faut même, il faut pas tout, il faut pas l'endapper. Ndeko wana François Béya travaille mon côté na kati ya salle besoin ni wana oyo bazolo bake azali impliqué nango azali na bandeko mususu ebele oyo baza impliqué nango siko soki eza que bakuti na ba élément mususu militaire ndenge pe na zoko yebisa yo que na kati ya dossier wana il y a beaucoup d'officiers supérieurs to pe ba officiels mususu pe bazali na kati ya implication na kati ya dossier wana. Donc, bango pe bazwa ki déjà arrêté, ba mususu pe bandimi, makambo e batuni bango toyoka ki déjà, ba mususu zozela nanu procès na public et bisabiso ba secret na ba révélation nanu. Omoni, siko yo ba ke nokuta na kati ya ferme ya moto yo bazo suspecté na makambo moko boye. Monte ke ozala un peu compliqué pour na yo. Donc, c'est aussi de la même manière que ceux qui ba yo ko suspecté ba tomoko boye
atana nganda dengu wa kina kutrake bato ba, ba delinka ba milaka ba bangi ba nani tout ça. So ba komi to ba ba miyibi, ba kriminel. So ba kuti na ndako ba kriminel, ba kuti yopo za wana ozo bongse la bango, ozo repase le bango pantalon, ha? Ozo bongse la bango, cravate, topo za la nani tout ça. So ba kuti mutu moko bongo. Il faut ba, ba zoyo pe, ba, c'est que certainement za rana bango. Merci beaucoup. Ma condoléance à ma famille où ils ont éprouvé paix aux âmes perdues. Il y a la FRDC où ils ont tombé na front pour na ko ouer la République démocratique du Congo, topé ko bunda sous le et pour na ko défendre le drapeau et la République démocratique du Congo. Bandeko yo bakufi na musalo bango bandima oyo bandimaka pour na ko défendre mabele ya Kimbangu, mabele ya Lumumba. Il y a Kondo Tshisekedi wa Mulumba, puis il y a Bayonyo Soto Oyo, Batika Biso, Pona, Mabele, Pona pour défendre le Congo. Mabele, Chebeya, na Fidel Bazana. Il y a Rossi Mukendi. Batouana Nyo Soto, puis Bazala qui peut défendre Mabele. Parce que le militaire na biso au front, Bazali ko wela nini. Bazali ko bunda contre ba intérêt. Il y a bana mboka mususu oyo baza kuwela bomengo ya Congo pour intérêt ya bapaya. Ça dit que bazali kozwa mbongo ya bapaya pour ba bomisa bandeko na bango mususu ba congolais pour na kuwela ba intérêt ya mboka ya Congo. Ba intérêt oto wela te oyo nzamba pesaka Congo na bolingi na ye moko. Nzamba pesaka Congo, Congo, mabele ya Congo, akata po ezala po na ba congolais. Voilà que bandeko mususu bazali ko sala trouble na koyokana ta na nzela ya ba Rwandais. Ba Rwandais tozala ka pe tuza ba voisin. Oyo esengeli to vivre bien ndenge tozaka na ba angolais ndenge tozaka pe na ba pays mususu eza nzinga na biso. Ba Soudan, ba nani tout ça là, ba pays oyo ba Congo Brazzaville. Attaque au moins ba koyo kanate ezanga kate mais tozara toujours ensemble. Mais tala que kata na nzela ya ba Rwandais nde batona ba legaka. Ba sala ka ba sal besoin wana po na kubomisa bato. Voilà que to perdre ba élément na biso ya sobe ya armée nationale oyo bazali ko luka ko défendre Congo. Sikoyo gouvernement congolais na nzela ya ba gouverneur militaire et Sengemea qui va payer sa bango, ba dernier hommage, oyo ba bunda qui pour na kouela Nirangongo, ma belle ya Congo na été nyo ya Nirangongo, et si kawapi ba M23 ba yaki ko zangi sa kimia na ba congolais, pe ko boma ko surprendre ba congolais, yango na ba FRDC, ba kouai ko tika te, ba bomi ba landi pe ba venger bande ko na bango ba congolais, pe to récupérer qui mboka na biso ndenge kaka ezalaka pe sikoyo to bomaki pe ba komba ba Rwanda ebele oyo tilelo na Rwanda bazali ko sala matanga ebele pe bazali ko senga na gouvernement na bango ayebisa bango esika do gouvernement rwandais ayebisa ba peuple na bango rwandais esika nini bande ko na biso ba kenai ko buna bitumba bazali oyebi ke ba conséquences lokola RDC akataki bo ndeko to pe akangaki frontière nanu na Rwanda. Ba population na bango kuna bazali na nzala bazali ko sala ba marche pe ko senga na bango bayokana kada mayokana na président aki senga président Fati pardon po ba fungo la frontière po bango nzala ba kokate omoni. Donc merci mingi na bandeko yo ba bundaki bokeina pambate bokufi ba ma mort wana bakufi pambate bakufi po na ko défendre mboka ya bakoko na bango oyo batika mabele oyo bako ata biso to tikali vivant toko defandaka yango tina suka kaka ndenge mokonzi chef de l'état azali ko impulser ba une réforme nyoso ba imboka bakufi pona ekolo est-ce que ekolo ngo bakufeli yango parce que ko pa ko akokanisa ka petaka bango tana ekuma jour moza ka memory pona ba imboka antoni chef de l'état congolais azalo kola ba chef de l'état mususu te oyo balekaki na mboko oyo
bah il y a intérêt à ba congolais pe intérêt à mboka congo te bazaki na intérêt ya biloko ya congo moni oyoka ki ke dernièrement tango mokonzi ya ye date ya le 17 mai denge ba sakanaka na yango mokonza mboka ye apesi yango valeur pe ekomaki journée ya combattant oyo ba imboka bazalaki ko pesa ça dit que ba vaillant militaire congolais oyo ba komaki ko ba défendre ki mboka na ndenge sengeli sikoyo nde esalaki que ba apesa bango ba reconnaître bango na mukolo wana pour que ekoma pe mukolo moko commémoratif et ba tout ba koma pe ko kanisa yango que ezali journée ya ba vaillant combattant ya force armée et congolaise et sikoyo mokonda mboka ko kite ko tika que batouana batombe sous les drapeaux na front pour na ko défendre le territoire congolais ba kendeka ka ndenge wana et ko salaka que ba ko zomme ma meko moko to pe ba bongisi moko ya ko kipe ke bana na bango basi na bango pe bango moko bazala pe lokola ba kanisaka bango na journée moko to kanisaka bango je crois que eko kozanga te na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana mboka président no kozali moko ba ikongole ba sebelaka na o mingi pona itsolo oyimbola bango na a largement makambo yo tala ripi demokratie koma na mboka tozonga na ngambo ya somme mini somme oyo ezala na kati ya ngula oyo ezali prévu mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi azala prison kuna elongo na mwana mboka Paul Kagame pe ukaka kimia na est république démocratique du Congo mais na boyoki na matoyi ya bayimboka c'est comme si mwana mboka Kagame alobi akuza na temps ya kuya somi onate mwana mboka kuti zaimwa sa mtaji mukete soki mtu azali ko banga akusala ba pretexte ya ndenge wana ezali mba liboso te mtu ya angoli ya Kagame ya Rwanda ase asalaka ke deja na moni mbala mosusu na Goma mokonzi ya mboka abengaki bango nyonso tobaya na Goma tosala masolo mpo na bokengi ya parti ya ese wana mais ayaka te ye asepelaki koyaka na makambo babengi yaka tosinie bakor yaka tosinie mokonzi alingaka monisa nde mabe na ye polele voilà que na makambo ya Angola lokola ezosenga makambo ya kopesa kimia lokola frappe azala mpe na matanga fo mpe bokomprendre ngai nayebika kokende te aokende na Angola te parce que aza na matanga akufisi basoda ebele kuna ntango atindaki basoda baya kolanda baya kosala kozangisa kimia na bakongolais awa na est atindaki basoda ebele azalaki sur que cette fois-ci Bukavu ekotombe Goma ekotombe bakomaki tina 25 km après ya Goma mais nzambe na mayele oyo apesa mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo basali bango oyo ezalaka te oyo balobaka l'inattendu est arrivé bafrappa bango na ndenge ke bamilitaire ebele bakufi matanga eza na Kigali ya kosakana te mwana mboka ya Rwanda Kagame akoya na ministre me wana te parce que ayebi ke azali kobanga mokonda mboka azalaki na ye na ton ferme alobaki soki olingi guerre alobaki naye na telefone soki olingi kimia alors kimia ezala total soki olingi mpe guerre tokosala guerre total soki okoya koluka ba FDLR na RDC ngai nakolanda ba M23 ti na Rwanda soki moto totiki moto akima mbangu banda na ebandela RDC tiya na suka nango akomela mpe mata na mwa pemeni akoumela te ameli pema mais soki moto abandi na Giseni abandi na apartie mpe na biso mpo akende na Rwanda kasi okimi mbangu moke bookomi na yo parce que c'est 26 km² ya pamba omoni donc eza eloko te epai ya RDC soki alobi guerre alors bayimboka congolais bakosala ke basilisa Rwanda wana na temps moke mpe masolo esili sikoyo ayebi ke Fati Beton na tonalité wana yara na ye mwana malamu azalaka lokola sango lokola mwana pasteur sikoyo na tonalité wana chef de l'état atendaki wana akomi kobanga mwaya ya kuna ezali te yango moni la fois passé ayaki te lelo mpe nayebi te soki akokozwa makasi ya kokende kuna po azomona ke deja na Lorenzo président ya Angola akondanaki ye d'abord sikoyo kotala lisusu ke azala wana na pemeni ya chef de l'état congolais bango mibale contre ye aomona yango ondire bakofina ye makasi sikoyo akokende te akopreferé basolola na telefone to na visioconférence
Mais voilà, beaucoup de santé, à part, d'ailleurs, na yokaki oyoki ke na Ituri, bautiko libéré, otage 127 otages au Bazalaki, na maboko ya ba Tomboki oyo ya ADF nalu oyo ba kangaki bango sima ya mikolo ebele tango FRDC na tande ya M23 wana ba kiteli kuna ba ADF nalu de ba keko frappe bango to deli to libéré 127 otages au Bazalaki na maboko ya ba ADF nalu donc population ezan lesse oyo ba kangaki ba pygmé na ba pygmé na kati. Bakangi ba pygmé na kati na bana mike na ba mikolo bakenge bakenaka na bango na ba base na bango wana nde FRDC na kanda ya M23 tokenai kolanda lisusu ba RDF ADF nalu na nde ba récupérer bango pygmé bazongi déjà bazongi siko na mboko ya na ba bisika ba ngumba umela kozala donc voilà eza esengo munene oyo bande kokuna bazana nango et puis eza musala kitoko ezali kosalima na ngambu ya est kuna mais selon les dire des petites relations diplomatiques ils ont toujours na Rwanda mon mboka tout ça non ça dit que même ndenge bazoki ndiwana parce que l'Union africaine a sengaki que non au lieu ya bitumba po ba yebike soki bitumba toko étouffer Rwanda siko soko to étouffer Rwanda et kozala quand même c'est un état et kozala malamouté pour na oyebike kaka guerre ya Russie na Ukraine et déstabiliser une bonne partie du monde siko soki peut tobi en Afrique centrale oyebi RDC za poumon siko soki tobi to déstabiliser en Afrique centrale la guerre biso na Rwanda donc et ko ba pays mususo ba bike la biso ba kozala étouffer voilà que l'Union africaine a sengaki na Lorenzo Mutaza pemeni le président Lorenzo Oya Angola a joué na médiation pour que moi qui m'écoute chef de l'état congolais moi na ya bato etinda ya Nzambe alobai que ngai na zana pousa ya kimia na na pousa ya makamu susu te kimia ya Congo ya bana Congo ezala total soki kagamba lingi kimia alors tozala kimia nga na fandi pa na ngai c'est-à-dire wana maloba ya chef de l'état congolais alobi que ngai na zai pa na ngai alors batu na ye ba koti ti pa na ngai na kangi bango bango mibale bango preuve que na zui bango ba carte na bango yango yo bazali pena ba effectif na kati ya armée rwandaise bango moko pe ba lobi bandimi ba ebisi pe ndenge nini plan batinda ki bango tangu kagame na bomwana ki mwana mukezo sala ki aloba ke te bande ko wana bazala ki kosala patrouille na kati ya frontière ne bazui bango patrouille na frontière na batu mibale na tuna est-ce que fra patrouille na batu mibale bazui bango pe na kati ya mabele déjà basi bakota ki déjà na kati ya bake musika tiba ya ko attaquer parc Virunga donc il faut na donc bande ko oyo bazali ko critiquer ko loba ke diplomatie et la cité que soki il faut obosa la déclaration contre pays oyo sali nde wana c'est que diplomatie ils ont marché mais ko senga pe que non te bobo mamoto toyo kana kuyo kana pe zali moko ya ba fuyi ya diplomatie wana mboka bandoka tumeta mali soloka wo italika toujours est ça pe nokasi de Congo to si di ko mona pe bayi comment dirais-je, Adolf Mosito, qui lobby dans quatre ambassades, il y a Rwanda, côté les mais l'ambassadeur à Rwanda, ce qu'on a mis à Canada, ce qu'on tire et puis nous quand du Congo, boni, mon équipe geste, il y a mon ambassadeur Adolf Mosito, mon bon, exactement, à ça mon ambassadeur a connu comme ça, a connu s'exprimer d'une manière ou d'une autre, c'est aussi constitutionnel, mais na koloba que population et bien à la ambassadeur tire. Population ya ebakei boye tout te kanga bisaka no kende ezalaka te na ndenge ya boyokani ye yebi droit international ezalaka te c'est-à-dire que entre ba état ezala ba cadre bien spécifié oyo basalaka ba échange ya ba discussion topé ba masolo oyo etali makambu ya ba relation entre deux pays ce qui mbebe ezali beaucoup tsala ne pression et pas na wana ezali ba pression ba groupe de pression. Hein, c'est aussi autorisé maté wana yoko maloko ande to bengana ka ba belge awa na Lumumba to bengani ba belge ba loki mabilo mseso ko na nzela te ça dit que et ça lipe moko ya ba lolenge ya kosa la pression ko la ça ba onke toza mécontent toza contenté na makambo yo pays na bino et sali na mboka na biso atako ba ngomba za iko wanga na yango mais déjà moi na mboka F bazaiba oyo na benga ka dame de fer
asasala ki musala déjà a bengaki ambassadeur wana pe a lobaki na ba ton ferme boyebi ke mwana mboka Eve Bazaïba asalaka lokola mwasi mobali ye soko azalaki na armée nga azala général ya likolo makasi tango azali koyebisa général ambassadeur Vincent Karega. Vincent Karega azalaki kotrembler pe kobima na ye mbala moko po mokonzi ayebisaki ye ke ndenge ozowuta awa okende koyebisa na pays na yo makambo toyebisi yo pe abimaki akei koyebisa na pays na ye kaka le même jour abimaki akei Rwanda koyebisa na Rwanda kuna makambo oyo vice-premier ministre ayebisaki ye mpona mécontentement ya RDC pe ezalaki dernière mise en garde mokonzi mboka transmettre message boyo oyo ezali mise en garde ya suka. Ce qui est aujourd'hui le sous-souba élément FA y a Rwanda, na kati mabele ya Congo, toko tambo la likolo ya Rwanda sans kotuna kwa wavize bato. Voilà pourquoi Kagame na maloba wana azana somo encore que kuna matanga na apprécier ces bandeli kuna ekosima te po azana ki. Est-ce que on a payé opposant Martin Fayulu à ce que se manifester Joanae na ba gi FARDC pour soutenir bango? Malgré tout, l'intérim qui est en cima, il y a le électoral, mais les bases sont là qui soutiennent les IFARDC, c'est ce que vous avez dit. Je vous félicite, Ndeko Fayulu, une fois de plus, je vous félicite, je vous félicite, je vous félicite, je vous félicite. C'est-à-dire que, le cas où il y a ça, il y a évité qu'à PCP Longonia, il y a FARDC. Mais il y a comme un témoin en boucle. Il y a un cas où il y a un PCP Longonia. Aza Fayulu na PCI Longonia oyo asali que monsieur Fayulu président ya SID la lobby boy président ya SID asali marche tika ou comment na moi sina e peu importe basali basali oui basali ba bato ba fa bana na Congo ay congolais te bato constitution na biso elobi que est-ce que on va raconter la marche pour la FARDC tikanga ina na ngola ba congolais na ba union surtout bazola na biso constitution na biso elobi moto nyoso azali na ma o avant na Congo azala makoki ya kotambola librement ko sala librement. Constitution abiso ezali pe ko pesa bonkengi to pe makoki na ba o ba fandi awa ba protéger bango ba sala pe ba droit na ba ju na ba droit na bango en tant que ba habitant na kati ya Congo na biso sikoyo kokumisa FARDC ezali pe kokumisa directement mokonzi o ezali commandant suprême ya ba FARDC. Ah ba molingi polémique ki tombe na mbo mama constitution de FARDC c'est dit comme moi Félix tuna ye Ndeko Fayulu soko pesipe miko na yo lokolo pesingai pesa ye paye akoyebisa yo ke commandant suprême ya forces armées aérienne et congolaise ezali Ndeko mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo commandant suprême ya armée ya FARDC c'est le président de la République chef de l'État. Omoni sikoyo eza nango polémique te ye apesi longonia na ba FARDC ba FARDC oyo lobby ye asasa la marche ya FARDC nan te asa kumisa ba FARDC nan te mais cette fois-ci lokola frappe ezalaki sur la coordination la haute coordination ya chef de l'État président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo omoni résultat yango wana epesi ke ba M23 o ba pousanaki po bakanga Goma ba repousser bango pe ba bomi bango siko le matanga échanger quand et comme mingi na côté ya Goma ya mais c'est très bon geste était que comme Moïse Katumbi dans la match ina Kabila lobby pardon Moïse Katumbi lui dans la match ina Kabila lobby ne kata dipasa Kabila mais na yoki ke balobaki wino balobaki to baninga na bino ba panisa balobaki ke Moïse Katumbi a organisé match pour na anniversaire ya Joseph Kabila match match na stade ya Mazimbe pour anniversaire mais de qui que batunaye sous ba démenti ba lobby que te Katumbi a organisé match te ezali nde jeunesse ya peu perdu na Lubumbashi nde balingi ba organisé match moni sikoyo soki mokoto mususu soit eza Katumbi nazo organisé soit eza jeunesse ça n'engage pas le pays, ils ont battu mon gouvernement. Mais comment Martin Fayulu a sa soutenir, bah il fait FARDC. Fayulu né, nazo ni mandé Fayulu a dimi FARDC. Na Shada, Shada il peut lancer une marche. Bon, na Shada il peut lancer une marche. Ceux qui basent ça la marche, ils allent parce que les FARDC basent les proies na est. Félicitations, félicitations pour la Shada. Sous la bandale.
wanande bazoku misa mokonza mboka atako bakoloba ngona bitani okete bazoku misa mokonza mboka oyo bakobanga koloba po bakondisa bango ta mususu bakosala bango problème olenga nko azobu ya fizi ta tisekedi olenga nko yi afana na mukimia biso tokosenga pena sensa wana ekuya po balia kambongo ya leta na pamba pamba eloko moko te olenga nko yazana makamba oyebisa biso te po soki atuni biso nga na kotuna ye apesa biso bilan ya babis oyo bapesaka ye ntango azalaki ministre ya transport atika biso na makambo wana po mbonga bayimboka soki azalaki sincere envers ye moko anga alobake awa sensa oyo na jeraka esalaka nango mosala susu te omoni mutu moko boye Jean-Marc Abunda a eu problème na ba JR moi Geiger moko salimi kuna ye akia ki nous luka négociation ça c'est si comme ça les arrangements alors c'est ça de mais Moussa n'est arrangé quand il va azo critiquer mokonda mboka na makamba diplomatie est-ce qu'il y a eu makamba diplomatie olenga koi chaine na kati ya ministère de transport mo ninga ko yibela ba bus ah mais il y a eu ça autre nga yanga nite muze mutachaka e wana ebi masolo ninga salaka oh olenga koi mais oui oh Donc, makambo ba bus o ya transport bus ba chaka ministre ya transport tout na ya ko ebisa yo a expliquer hein mon eli moi mais ba bus nde pe na eli moi ba bus ke na côté où tu éviter ba bus la gi nombre boye pe ba bus musse mona na te eli moi ba moko to mala moko curieusement sans honte ni vergogne ozoka ke ye akon ba moko na ba bus na ye moko boye privé on est encore ah et comment ça transport na ça était comme il dit Mais il y a un ministre de transport. Il y a un ministre de la société qui a transport et le transport dans la Kinshasa. Donc, ça, on a dit que tout le monde a dit que ce qui est un lobby, ce qui est un lobby. Donc, Moussa a dit que c'est un Ce qui peut-être. Aïe, tu confies qu'on paie sa fimbo na quatre officiers supérieurs. Donc, malin, mais toujours déboulonné, à ça qu'on déboulonné pour que Congo et Zonga, Benza et pas à Congolais. Merci beaucoup, Rambo, comme on a retrouvé ce que Mission Abisso, mais je n'ai pas battu le partenaire mon entier, et là pour la télévision. Merci, Mingi. Bande de cognon, so yo, ba, c'est Peli na Congo Live Télévision, Tokosenga, bo, paie sa confiance na. D'abord, na mokonza mboka na makamino soto soutenir ye na makamino so ko sala na sepeli ndenge bazali ko sala ba marche ndengwana ezali pe fierté ya mokonza mboka oyo azali ko mona ke ba FRDC sous son impulsion ezali ko tamona malamu mingi tozala ensemble to soutenir biso bozala toujours na confiance ya Congo Live Télévision ba s'abonner bele ko s'abonner pe bele sousou na ebisa ki bino ke ce qui est commis et belé, ce qui est appelé soumouté, ce qui est l'équipe et ce qui est appelé soumouté, ils allaient tous les jours et c'est nous, ils allaient ensemble. Numéro Nabiso, il y a téléphone, ils allaient plus 243 81 84 25 300. Merci, Mingi. Beaucoup, Mingi. Oh, plus 243 81 84 25 300. Merci beaucoup, Président, pour avoir nous Merci, Mingi. Nabiso. Thank you.